Les Congo AL News, première chaîne d'info. Permanence aux acquis belés. Boyebi, ceux qui n'a l'ignina expliqué bino comment Tommy retrouver Awa, parfois pour comprendre. C'était très difficile, mais Nzambe Azana parti. Amen. Au libéré permanence aux acquis belés, il est vrai que nous sommes à Tolala qui n'a pas noté, mais je peux vous citer que. Secrétaire général adjointe, Madame Rose Boyata Azalaki, bah secrétaire national Moussousou Bazalaki, et sans oublier que secrétaire général adjoint Abisso, Wazali Pe président président et rassemblement, Kouta na voyage Azaki Kouta, allez kaki pas na été, mais aille directement ti na permanence. Et puis, chose grave, Yeller a commis la porte. N'a aucun boulot ma casse la porte. Ici, il doit qu'on attend là. Et Zalaki Bitumba. Oyakota. On a dit que parce que Azali, président du rassemblement, mais ma porte est Zawa. Ça va. Nazaki Koloba était protocotawa. En tout cas, esprit à Tshisekedi et Zalaki Liboso na biso. Parce que là, Nazoya, Ozoya biso nyoso, ba policier, ba vanda ke belé Liboso à porte. Na liloba moko ba ngonyo so ba longwe ba kimi na ordonné pour fongo la porte ba fongo li porte pe tokoti. Amen. Azaki na mandu ki biso tozaki na mandu ki te mais ba kima ki na porte biso tokoti. Donc boye ba ete makasi ezami. Amen. Bon, lelo na lobela makambo a corte. Ponga si na lobela o mingi, boyebi position na nga na makambo wana. Mais na koyi bisa pe bino. Nabisa kibino ke ngai na banga kate. Ezali slogan te. Ezali penza solo. Mais nakoki ko banga soki mutu ke zo ya pono tuta ngai, nakoki mana balabala ko nakufa te. Ezali ngona te. Na ko banga pe ko mata na etage na mi bamba na se wana na osala. Soki bo sengi ngao. Nakosenga pardon, habite pardon, nakoko kanangate. Mort de mine. Mais nakobanga terroriste te, nakobanga intimidation te, nakobanga pe terrain te. Wana ata soki batandi 1000 chars de combat, bokomona ka tozo avancer na chars de combat. Boyebi, boyebi. Ngai, mingi mingi na inaka nani, na inaka mutu aza na badwa na ye, diktateur azo nyoko la ye, me ye azo lela, azo banga. Nde makambonga na kwe bisa bino anauzala mkuse. Na bisa ki bino un jour ke oyo, ezali temple ya resistance. Onda koyo, na kosite nani. Pour na ebite nani ya koki penza kwa kolongola biso awa. Koloba ata Satan ye moko akitina maseke ni awa pour na kolongola biso awa. Eza N-O-N.
na yango soki tolobi kezali temple la résistance soki na lobango awa kezali temple la résistance et sengeli to la ki sapenza que awa ezali temple la résistance merci nde yango bomonaki nga na lobaki bonga na kei soki kokufa na kokufa kaka wana soki bomoi na kozalana mais wana ezali temple la résistance eza neti ndaku papa kufi atike libana mais yo voisin obimi kuna lobite nga na eko boto la ndaku oyo atoza na makasi ya ndenge nini okokate plan wana ya koempêcher biso tozala awa ezalaki bazaki kotala ndenge nini bakoki kosala po baempêcher biso mais nga azaki koseka bango mutu moko akomelaki mabino bakokanga na komele pe na réseau sosa bi ekozala impossible ata babimisi mokanda basele ata procureur général ne boyebake azali loboko mosusu ya dictature asele wana elingaki esalama te biso tolingaki tokutana awa c'est pour vous dire que détermination ezali mais toyeba que na étape oyo tokomi lelo totika komi plaindre toyeba ke toza na champ de bataille ngonga nyonso oyo toza atake toyeba koma kodéfendre ba valeur na ba intérêt ya peuple congolais na ngonga lelo kaka ndenge na lobaka ngo mardi passé toza na opération face à face nayebisaki bino ke nabangaka mutuka eboma ngai ndango soki nga natambola na balabala natambola na balabala te natambolaka na pembeni mais à ce qui concerne pouvoir oyo tokobanga yango te ezali pouvoir illégitime ezali pouvoir illégal ezali pouvoir dictatorial bazo mérite respect na biso ata moke tokosala maye nyonso tokosala mpona kokombatre yango ntina mokolo pouvoir oyo ekokende mais boyebake tokosala yango na maloba te tokosala yango na ba action tokosala yango na détermination bao bakanisi ndenge président na biso akufi bakolala pongi mais sengeli balala pongi te esengeli bango balala pongi te bayebaka ke UDPS avant la mort de Tshisekedi est plus forte qu'après Tshisekedi ndenge toyebani tokolakisa na terrain biso tookipe te ndenge toza tobi tokobanga eloko na liwa nde tokokende ebongo moto asi akufi aobanga kopola biso tosi tokufi tokobanga mpe kopola tozwa avance probleme na biso lelo ezali ke kabila po boyebi matine politike wana natangaki komone mingi lelo na diminue nakotanga de fois pamo asi natangaki mbala liboso ya suka yango oyo kabila tokoforce ye soki boki nalingi natanga eboyebisaki nga azosala discours mais bino mpe boza ngambo mosusu écart entre discours nga azosala na bino en tout cas ezali déception monene mpona président na biso boyebi ke président akufi te président aza wana azomona biso esprit na ye eza awa donc faut to comprendre que toza na responsabilité monene akosove mboka baoyo bake kolanda mbongo boye azali Etienne Tshisekedi mpenza mobimba merci soki asi alobi mpona kobakisa likolo ezaka mpasi makasi
Ngai nalingi kaka na bakisa moke kaka likolo pona rappeler bino likambu oyo tokosala le 17 mai. Boyebi ke bango moko le 17 mai. Ndenge boyebi bango moko na monoko na bango sima ya kokota bakotaki na Congo ba mibengaki conglomerat ya ba aventuriers, ba opportunistes, ba voleurs, bango moko. Mais tozalaki distrait, tosali 20 ans yango yo tozaka kana ba aventuriers, ba miyibi, ba opportunistes. Ba bomeli biso plus de 6 millions de Congolais. Lelo mboka ekomi na pasi makasi. Activité ya mboko oyo. Bolandaki masolo o ya passeport. Ba passeport na biso tangu tofutaka yango $65 balongolaka na kati wana ekendaka na compte moko ezaka na Dubai efongwama na famille na ye. Ba imprimé nyonso ya valeur ya mboko oyo. Ba document nyonso bomonaka ya valeur tofutelaka. Ndeko na ye ya mobali mutu aza na marché wana ya partout. Ba plaque oyo etambusaka totambolaka nango. Ezali kaka ya famille na bango. Bango mutu bazwa marché ya kosalisa yango. Donc tant to sombaka plaque ya voiture, soka lingi to tosa ye atosa banana no lwa kotosa biso. Atosa mboka, atosa mibeko ya mboka. Oui. Sinon to koyoka na na yete. Voilà. Yango boyoka avertis. Les Congo AL News, première chaîne d'info.